et prière. Oui, baninga mikati na kolo, sika nyonso bozali, topesi biso nyonso, shalom, shalom. Shalom. Que la paix du Seigneur soit avec nous. Amen. Que le Dieu de notre Père, le prophète Emmanuel Dodi, apambola biso. Amen. Oui, toye le sous rendez-vous na biso ya losambo. Losambo ezanzela ya balongi, losambo epolakate, losambo efutaka. Toye tomata losambo toluka lisungi ya nzambe tata kolekela oezali saba lelo to mokona lelo. Bien-aimé yo muto ozwami na babisika songolo pakala pona kosambela na biso oza déjà béni parce que la Bible dit que ezana ba oyo basapuye na batu bataleli batu mais yo otaleli batu te motaleli nzambe nzambe oyo akila likolo na se bien-aimé aza mutu te pour que azanga kopesa yo consolation soki azopesa yo pema ozola muka bien-aimé oyo yesengi na sina mabele oyo akopesa kayo yango yo mutu oyebi importance oyebi valeur ya losambo kangama na losambo kangama na nzambe tata tia confiance na Dieu le Père parce que il a dit venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés et je vous donnerai du repos. Voilà pourquoi bien-aimé ana dossier na ye na problème na ya kobota akimela kika pa na nzambo apesa kamabota apesa ki ezala ki Samuel Bartimée o miso bande ko monate akima ki pa na nzambe tata afongola ki miso moi so bande ko tanga makila oyo minganga ba eshuaki ba produit no samelaki et sala ki le côté bien-aimé moi so wana zwa ki conclusion ya kotika nyonso ya bato koluka oyo aleki bato ndaluka ki nzambe tata yango bien-aimé na eko yebisa yo zala mutu ne sengo losambo efutaka hier ozwa kite nzamba zana makokia ko sala lelo ozwa yango bisika nyonso bosali zwa position tomata losambo pendant quelques minutes bosana nyonso bane ko sala soko zalaki na bureau zalaki na chambre zalaki na salon bien-aimé zwa ma pause ya makambo bande ko sala zala concentré tokota losambo elongo na yo. Oui bien-aimé nazanga mokote naza na moko kati na bilombe kati na losambo tomata losambo notre frère Mokambi Pati Mukuna pe na pesie ba shalom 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 berger shalom bana nzambe nyonso bazolanda biso na ngonga oyo. Merci na bana nzambe nyonso bazolanda biso na ngonga oyo. Bien-aimé Bible zo yebisa biso na 1 Chronique chapitre 16 à partir à verset 10 kino na verset 11. La Bible dit glorifiez-vous de son saint nom, que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouit. Ayez recours à l'Éternel et à son appui, cherchez continuellement sa face. Glorifiez-vous de son saint nom. Bien-aimé, Bible lobi ke mitema na bato bazoluka lisungi epai na nzambe tata esengeli mitema na bango ezala déjà ne sengo. Et la Bible lobi na biso na verset 11. Bien-aimé, total la kakaye. Yende azali appui na biso et ba o nyonso bien-aimé bazoluka ye ba continuer toujours ko luka elongi na ye parce que azali mofuti ya ba luka kaye. Yango na ye ko biso papa mama yo moto motema na yo ezoluka nzambe tata butu na moi na yebisi yo bien-aimé continuer toujours ko luka ye. Soki aussi ozwa bolamu continuer ko luka ye asalelo susu bolamu. Soki pena no zu bolamu te continuer toujours ko luka ye parce que bien-aimé Job a continué qui toujours ko luka ye a continué qui toujours ko chelike pa na ye Job afuta maki ngai na yo pe bien-aimé toye ko luke sabli alelo nzambe wana afutaka lelo za mokolo monene pona biso bana na nzambe parce que lelo za mokolo ya saba eza mokolo ya repos eza mokolo oyo bonzambe tata epesi biso ningisa toya apesa biso repos yo mutozobela yo mutozoluka mabota yo mutozoluka libala yo mutozoluka promotion makambo ezo simbate. Oui bien-aimé nebe fort no yo bomoto okoki ko bunda ozo échouer mais yeba eke ezana effort moko bien-aimé oyo ko salate oyo ko uta lola lisungi e ko ya bien-aimé ko consoler vinayo. Voilà pourquoi bien-aimé que la prophète Emmanuel Dodi a tellement qui pour enseigner biso koloba eke ezana banzela mibale o esala ke mona nzambe apambolama. Alors binzela liboso ezali ordre naturel et la kisinini ezanzela ya bomoto otanga klasi osalaka musala songolo pakala obunda kana vi na be fort na yo
oza courageux, ote kaka, oza na cabine. Alors bi befort wana ekoki ko pesa pe mutu résultat ya malamu. Et befort wana pe ya ordre naturel. Ce qui échoué, alors bi ezali na ordre surnaturel o échouakate. Voilà pourquoi bien-aimé, Pierre azalaki molobi mbisi, alukaki ba poisson toute la nuit, na befort na ordre naturel. Bien-aimé azwaki le côté. Mais lorsque le Seigneur Jésus aye bisi Pierre boaka filet. Pierre a dit Seigneur, toute la nuit, to lukimbisi, to fournir befort, to jouer le côté. Mais parce que le lobby, to zo boaka filet. Et bien aimé, après avoir ko boaka filet, qui ko bénéficier na ba poisson. Nde na yebisio to ye liboso na nzambe oyo, ayebi ba posa mitema na biso pe azana solution. Voilà bien aimé, na lingaki na yebiso mon frère, ma soeur, papa, maman, courage. Continuez ko luka elongi ya nzambe tata et ko simba kaka parce qu'il y a nzambe. Oui, tokota lo sambo na pesipe maloba na mokambi notre frère Pati Mukuna abaki selope un plus ya fois pour que to avancer ensemble mokambi maloba ombokayo. Merci beaucoup Berger, merci beaucoup Nabana Nzambe nyonso bazolanda biso na ngonga oyo. Oui, lolenge Berger alobi yango lelo mokolo ya Saba oyo toyaka pona kupusa na pemeni ya Nzambe tata. Saba oyo toyaka pona kozwa visitation ya Nzambe oyo ekiti pendant cette période. Tozana un moment favorable bien aimé. Balobi chercher l'Éternel quand il se trouve. Biso toyaka kulukaye tango ya zali nesika we sengeli biso to kutaye. Talatina nini yo zali moto ya malamu pe ozali moto de sengo. Berger alobi likamoko peut-être ozana makasi ya kubunda ya kosalelo ko songolo pakala. Mais bien aimé, na koyebisa yo ke likolo ya makasi na yo wana yebate ezali na makasi moko o eleki makasi na yo o esungaka yo. Ezali na loboko moko boyanguya o emona na kate o esungaka yo pe batela ka na o ezosala. Bien aimé, boni obakufi. Boni baza susu na pema na bomoite. Boni bazo luka ba koma esika yo zali bazo koma te. Boni bazo luka tango mosusu na ngongo yo baza la pe en ligne lokola yo zana biso boy na ngonga o na kati na losambo mais bazo zwa occasion wana te. Bien aimé, soki yo komi ko bate ko zali mo centre ko leka ba susu. Mais peut-être zana loboko moko boy o ezo soutenir yo. Azali oyo lokola mukanda biso mezo biso azali oyo apesa ka bato lipa tango bazali ya kulala. Bien aimé nde nzambe wana oyo biso to ekoluka mokolo saba lelo. Et tozana elikia simana biso ko bima katikati na esika oyo to kosenga ekolekela losambo oyo to kosenga ekolekela saba ya lelo akokokisa yango na momo ina biso. Talatina nini Tueko senga na yo longola distraction nyonso pour tango toko kota tomata na lo sambo o présenter ba besoin na yo o présenter ba problème oyo ezo kanga bomo na yo o présenter ba problème oyo ezo tungisa vie na yo afin que oyo ba ko trouver solution ezaka kana sabandi ba yaka ko visiter na kanisi lisusu la femme sunamite lorsque azu mwana asengi mobali asengi mwana musala akende pas mobali natinde la impunda mobali a répondre et pourquoi tu veux aller faire cet homme de Dieu? Est-ce que c'est le sabbat? Est-ce que c'est la nouvelle lune? Bien aimé, tant que tu es avec le prophète messager Emmanuel Dodi Atali Sibisolobi pendant la semaine mokolo bakina kolukanzambe c'est les jours des sabbats. Pendant le mois mokolo bakina kolukanzambe ko présenter ba besoin c'est la nouvelle lune. Tala bien aimé ndengeni tozali batone sengo tala bien aimé ndengeni tozali bloqué de tous les coins. Et tozali bien enseigné par en ce lieu par le prophète messager Emmanuel Dodi. Na ebisio ke ozali motona sengo okozala desite sima lo sam o okozala desite sima yo ko célébrer pe ko observer sabbat. Tika ete nzambe tata nzambe na nkolo Yesu apambola bi. Tika ete nzambe tata nzamba nkolo Yesu apambola biso pe apambola notre frère Pati Mukuna parce que zana loboko moko oyo bien aimé et ça bien disposé pour que esalela yo lisungi. Bien aimé tozo kota lo sambo tozo mata lo sambo avant toute chose tokenen ko fungola lo sambo na biso lo lenge pesa meli biso na révélation et pas ya mosakoli Emmanuel Dodi alobie que soki bokoti lo sambo bo fungola lo sambo kolekela o ezali révélation Nzambe tata kitaka na o ezali bien aimé lo sambo ya Bakuk. Voilà tozana livre ya Abakouk chapitre nango 3 verset 1er kino na verset 19. Sokoza na Bible au fongoli pour que totango ensemble tokitisa divinité ya bonzambe kat na biso. Voilà c'est parti to fongolo sambo na biso. Prière d'Abakouk le prophète sur le mont des complètes. Éternel, j'ai entendu ce que tu as annoncé, je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans le cours des années, ô Éternel. Dans le cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu veut des témoins,
les saints viennent des mots des parents. Sa majesté couvre le cieux et sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière. Des rayons partent de sa main, là réside sa force. Devant lui marche la peste, et la peste est sur ses traces. Il s'arrête et de l'air mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, le colis antique s'abaisse. Les sentiers d'autrefois souffrent devant lui. Je vois dans la détresse les tentes de l'Éthiopie, et les tentes du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce que contre le fleuve que s'enflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire, ton arc est mis à nu. Les malédictions sont des traits de ta parole. Tu fends la terre pour donner course au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent, de torrents d'eau se précipitent, l'abîme fait entendre sa voix, il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent en l'air de mer. À la lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille, tu parcours la terre dans ta fureur, tu écrases les nations dans ta colère, tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton oint, tu brises les fêtes de la maison du méchant, tu la détruis de fond en comble, tu perces de téter la tête de ses chefs, qui se précipitent comme la tempête pour me disperser, poussant des cris de joie, comme s'ils dévoraient déjà les malheureux dans leur repères. Avec tes chevaux, tu fous la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu et mes entrailles sont émises. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se consument et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre les jours de la détresse, les jours où l'oppresseur marchera contre le peuple. Car le figuier ne fleurira pas, la vie ne produira rien, le fruit de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture. Le brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir en l'Éternel, je vais me réjouir dans le Dieu de mon salut. L'Éternel, le Seigneur est ma force. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef de chambre, avec instrument à cordes, Maranatha, Maranatha, Tobete Lizambetata, Maboka, bien, bien. Oui, bien aimé, token de ko remercier Nzambe o apesi biso nzela tokutana lisusu na tango oyo apesi biso pema bomoi pesa nano merci pona pema oyo ezali bénédiction ya yambo visitation ya yambo bien aimé kozana bomoi kumisana Nzambe tata bandaki na yo semaine akomi na yo saba lelo abateli yo libota na yo mwasi bana na nyonso leki na semaine tozongisela lokumu pena manso kosalela biso kolekela saba lelo to lo sambo ya tango oyo totombola kaka mingongo tous ensemble tomatina lo sambo na kombo na Nzambe tata Nzambe na kolo Yesu Nzambe na baba Nzambe na makambo nyonso longo lingi iso pesa yo merci saba lelo Nzambe na lola yo na saba lelo tozongisela yo baction de grâce tozongisela lo kumu parce que Nzambe na yo oyo osali biso ngolo kobendinakiemo na saba lelo na midi ya lelo na mokolo ya lelo mama na yo Nzambe na yo ebandaki na biso semaine de paix. Merci parce que obandaki na biso oyezalaki mokolo ya yambo oyezalaki mokolo ya lendi okobi na biso mardi mercredi jeudi vendredi na bolingo mpe na misala na yo ya bonzambe oyetikaki biso te oyebatelaki biso okobi na biso lelo mokolo ya saba yango tosangisi masanjoli action de grâce Alléluia Hosanna mpona kotatola misala na yo oyo otalisikaki na biso na mabota na biso na bana na biso na baparent na biso na bafranchi je le père merci likolo ya bana na yo molambo osali mokolo moko ezalaka oyo babénéficie na bomoi te kolekela saba lelo mais biso toza na bomoi biso tolamuki tolanda présence na yo je le père ezalaka oyo bazala baso de tensif bazala bakoma epena bazala na morte mais biso na présence na yo yango tosangisi akufisa masoni Alléluia kokani na yo yango toyana maramata oyo kopesa yo sambo oyo kosanzola yo oyo kotombola kiti na bokonzi na yo na lola nani kolo oyo akalela yo kisa masoni nani kolo oyo atia elika pai na ye kolo akufisa masoni azali te Alléluia Hosanna na bobo David dit j'étais jeune je vieillis je n'ai jamais vu un juste mendier le pain ni sa génération Alléluia Hosanna Nzambe na lola kolo toye liboso na yo toye ozalaki na volon Hosanna Alléluia merci azanzambe merci Nzambe na lola toye
Tosenga merci pour la nyonso malamu. Merci pour la pema na mama. Merci pour la makasi yo pesibiso. Merci pour la elonga yo pesibiso nzambe na bobo. Mosusuna. Alléluia. Mosusuna. Oya kokani na yo zambe tata. Osana alléluia. Seigneur, notre Dieu, on a dit c'est nos zambe na yo. Toyokotombo la kiti ya bokonzi na yo. Osana maranata. Zambe tata. Zambe de longa. Zambe na bawa. Topesio merci. Zambe na lokumu. Oyembi na lokumu. Obongi na masanzoli. Alléluia Osana. Topesio merci. Bazambe banengami bazam. Sanzolama. Kumisama. Betolama. Zambe la mikamwa. Zambe na bawa. Mosusunani akokani na yo. Mosusunani azali lokola yo. Mosusunani akokosalela bana bato lokola yo. Osana alléluia. Topesio merci nkolo. Tosanzoli monene na yo kolo. Tombolo monene na yo zambe la mikamwa. Alléluia Osana. Kolo mosusunani azali lokola yo. Nani akokani na yo kolo. Osana maranata. Osana alléluia. Tosanzoli kolo. La Bible me dit, ce ne sont pas les morts, mais c'est nous les vivants. Parce que mon frère, ma soeur, Osana maranata. Zambe tata. Zambe na kolo Yesu. Mosusunani azali lokola yo. Mosusunani akokani na yo kolo. Alléluia Osana. Topesio merci kolo. Totomboli monene na yo zambe tata. Osana maranata. parce que bon Zambe na yo esepeli biso tozali lokomo yango toyeko remercier yo yango toyeko kumisa yo na nyonso osaleli biso dans tout ce que tu as fait pour mon frère dans tout ce que tu as fait pour ma soeur dans tout ce que tu as fait pour tes enfants Jésus-Christ nous te disons infiniment merci et dans tout ce que tu feras aussi le Père kolekela l'ensemble ya tango oyo na lelo eza mokolo ya repos eza mokolo ya consolation eza mokolo ya soulagement eza mokolo ya miracle eza mokolo ya bonheur yango tosanzoli yo na mosala oyo bongisi na nsama ya lelo lokumu kembo ezongela yo lokumu kembo masanzoli ezongela epai na yo yango toyekokumisa yo toyekosanzola yo bobele yo esilaka te ezalaka masanzoli maladi esilaka bobole esilaka kindoki esilaka baesheke esilaka bablokage esilaka stérilité esilaka bitumba esilaka voilà pourquoi la Bible dit les ténèbres ne régneront pas toujours oui kaka masanzoli ndekosila te tokosanzola oseko na seko na siècle présent biso tosanzola yo mpe na siècle à venir tokokumamela yo alléluia au nom de Jésus-Christ na kombo ya kolo Yesu alléluia oui bien aimé ozobondela bien tozokoba kosanzola ye bien aimé kolekela un chronique totangaki Bible dit glorifiez-vous de son saint nom que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouit bien aimé biso toye koluka ye oui kende kokumisa ye kende koyebisa ye nga nazoluka yo motema na ngai eza na esengo parce que likambo na olukela yo okotrouve solution basima lukaki ye po miso bane komona te miso emonaki ana lukaki ye parce que bane kobota te abotaki moso bane kotanga makila bien aimé abeli abiki te aluki ye abiki ngai no pe toye koluka ye tombola le nom de Jésus-Christ na problème na yo na maladi wana na bitumba wana na libota wana yebisa ye oza likolo na nyonso yo oza mosikoli na nga okotelema saba lelo mpona kopesa nga kimia mpe mpona kokonsole libota na nga bien-aimé tomatisa l'adoration na baproblème na biso tokumisa ye tobondelela kombo na kolo Yesu alléluia osana glorifiez-vous de son nom glorifiez-vous de son saint nom alléluia que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouit toyekotombola kombo na yo na baproblème ezolelisa biso ezokitisa biso bamaladi spirituelle bamaladi physique ya bacancer ya bestombo ya bamaladi ya notre Dieu ya batension bamaladi ya banerf sciatique maladi ya miso maladi ya motema maladi ya épilepsie maladi ya rhumatisme maladi ya baye totomboli yo likolo ya bamaladi incurable likolo ya bahémorroïde likolo ya maladi nyonso ya po ya corps ya mikuwa ya bopoto ya molimo totomboli yo nzambe tata
totomboli yo likolo ya bacancer otombama na yo otombama na yo likolo ya paralysite otombama na yo baye bazozanga kobota toye kotombola yo oyo opesaka mabota baye baza longe likolo ya celibat na bametompito baza longe akosi ya badouleur akosi ya bamaladi otomboli kombo na yo parce que bozambe na yo koopere miracle bazozanga mabota bazozanga kobala bazozanga misala ozambe tata totomboli yo la Bible me dit glorifiez-vous et son Saint-Nom que le cœur et ceux qui cherchent l'éternel se réjouit mitema na biso ezali esengo parce que tooluka yo lobiko ya solo mosikoli na biso nzambe ya solution bien-aimé tombola ye akozobela maladi ya sida maladi ya barin maladi ya diabétique maladi ya sida tombola ye ezala maladi bien-aimé épilepsie maladi oyo tobikaka te tombola kombola ye yabikisaka akozobelisa moto azala intensive azala koma tombola ye likolo ya infection infection spirituelle infection physique tombola ye yo makambo esimbaka te atobandi affaire atobandi bien-aimé ozali dimanche makambo esimbaka te totombola ye parce que kosimba totombola ye motema na yo ezaleli esengo yaya toke atala losambo mama bondela mofrema tomamela ye tombola ye na blocage wana na limitation wana azazambe il est capable il fera il est capable il agira il est capable il finira toujours yakokuvele solution totomboli kombo na yo tobikisi ya bana bato tokangoli ya bana na bato tobanga elokote on n'a pas peur de l'ennemi on n'a pas peur de la situation parce que la Bible dit le malheur attend souvent le juste mais l'éternel on délivrera toujours malheur oyo ezonyokola biso okokangola biso na yango nyonso ezosimba bomoi na biso oyo totombola kombo na yo alleluya ozana marata ezambe tata totomboli kombo na yo na basituation difficile que nous sommes en train de traverser parce que bozambe na yo ezali na makoki ya kokata ya kobuka ya kodétruire ya kochasse ya kodelie biso na nosali ya bamabota ya kotoye konetola yo kokumisa yo toye kosantola yo lokume ezonde pa na yo mpo okobikisa biso lokume ezonde pa na yo mpo okolongola na situation lokume ezonde pa na yo okopesa biso maternité okopesa biso mariage okopesa biso misala okopesa biso séjour okopesa biso nationalité okopesa biso promotion okopesa biso mbongo okofinir na kopambola biso okofinir na kosekisa biso yango toye tokumisa kombo na yo likolo na bamari de nuit femme de nuit, likolo ya bamvutuma likolo ya bamauvais son likolo ya bamenance kaka kombo na yo oyo esukisaka banzambe esukisaka milimo okumbama na yo zambe kata totomboli kombo na yo otombama na yo na bamaladi enkira bamaladi esilaka te totomboli kombo na yo kosila bao balingi libwana biso bayeba eke yo zali bomoi na biso yango totomboli kombo na yo Zambela lola Hosanna otombama na yo Alléluia Hosanna mokoti yako kanina yo na kombo na nkolo Yesu Alléluia oui bien aimé lokume zonge pa na ye amen soki to sanzoli ete to ko sanzola nani yango bien aimé Job abangaki maladie te abangaki bobola te alobeke mosiko langa zala bomoi akotelema donc motema ya Job ezalaki toujours na sengo bien aimé ya koluka o ezali lisunge pa na Nzambe tata Job ayebaki ke atale le simbite lobe ko simba oui bien aimé et simba kipe yango na yeko biso mon frère ma soeur ata bato ko sunga bazate lisunge ko uta na lola voilà pourquoi bien aimé lorsque Mardoché bien aimé baselela ki bango likita ko lekela na man pona ko luka ko éliminer Mardoché ba juif Mardoché yebisi roi reine Esther alobi soki ko telema te soki ko salelo ko moko te yeba ke lisunge ko uta na lola loboko ko uta na lola a bien aimé
tika bato baboya kosunga yo nzamba kosunga yo Amen. yango beneme tokoba losam Yes. kaka na 1 Chronique na verset 11. Bien aimé, la Bible dit ayez recours à l'Éternel Amen. et à son appui. Cherchez continuellement sa face. Alléluia. Bien aimé, biso to ekolukaye. Yebisaye. Yondoza appui nanga. Alléluia. Yondoza secours nanga. Na yekoluka yo saba elelo. Yes. Na yekoluka yo na midi elelo. Alléluia. Monanga, localizenga, nzioka ngai, kotali kambo nanga. Amen. Ezala ba oyo bien aimé, bataleli bato, bataleli banzambe ya monguna, Yes. mais biso totaleli Jésus-Christ. Alléluia. Alors ba batalela kaye, ba okisama kasonité. Yes. Senga miséricorde. Yes. Moi otozali, ezali moi ya mawa. Alléluia. Miséricorde na ye na vie na yo, e ya kobundela yo, e ya kokangola yo, e ya trouver la solution, aya kolimbisa yo, lelela ye na makambo etungisa yo. Nini yango ozolukela nzambe? Asala nini? Yebisa ngai yeyo, na ye koluka yo, pe na kokoba koluka yo, kota makambo libota nanga, osilisela nga maladi oyo, osilisela nga problème oyo. Alobi que venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Bien aimé, pesamelio, ko yebisa e problème na yo, totomboli mingongo, tobondela kombo, la kolo Yesu, alléluia, hosanna. Nzambe tata, nzambe na nguya. Nzambe tata, nzambe la kolo Yesu. Seigneur mon Dieu, au nom du Seigneur Jésus, toye epai na yo, toye koluka lisungi na biso, epai na yo, yondoza appui na biso, toye kamaka epai na yo, nde toye saba elelo, nde toye na tango oyo, koluka lisungi na yo, koluka elongi na yo, koluka loboko na yo, mawa na yo nzambe tata, ataki elika epai na mawa na yo, yo, ekila likolo na mokolo moko, ekila likolo ya bana na yo, tozolikela baprodi, tozolikela miracle, yokela biso mawa, yokela biso mawa, yokela bana na yo mawa, yokela lisungi na yo, Dieu le Père, Dieu l'amour, au nom du Seigneur mon Dieu, yokela bana na yo mawa, lisumo, masumo, ezokive biso loboko na yo, yango toyekolela yo, yango toyekolela yo, ezambe tata, yokela biso mawa, kota makambo abana na yo, yokela biso mawa, yako trouver solution pour mon frère, yako trouver solution pour ma soeur, nzambe tata, nzambe na kolo Yesu, yakala lisungi na yo, kotika bisote, toleleli yo, alléluia, hosanna. La Bible me dit, ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. La Bible me dit, ne vous inquiétez de rien, alléluia, Alléluia. Alléluia, hosanna. Nzambe tata, toyekosenga lisungi na yo, toyekosenga mawa na yo, toyekolela yo nzambe tata, alléluia, hosanna. Nzambe tata, nzambe na kolo Yesu, mosusu azali te, oya kangolaka, la Bible dit, cherchez l'Éternel, pendant qu'il se trouve, invoquez-le, tandis qu'il est prêt, toyekoluka yo, na midi alelo, na saba alelo, yokela bana yo mawa, babeli bayekoluka yo, bakanga bayekoluka yo, bamodi bayekoluka yo, écoute la prière de mon frère et de ma soeur. Viens au secours, Dieu le Père, pour la bonne nayo. Parce que le bien que chercher l'Éternel, oui, toye kolukayo, toye kolukayo, bananayo baye kolukayo, babeli kolukayo, mikanga ba échoué, qui s'est quitté, douleur et le moment est favorable, nerciatique, baseleki, attention, estomac, épilepsie, blocage, bitumba, bamari de nuit, bafemme de nuit, Dieu le Père, tellement mawana yo, et mon abana yo, toye koluka yo, kotika bisote, kotika bana yo te, lisungi na yo, ne toye koluka. La Bible me dit, quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie, et le visage ne se couvre pas de honte. Toye na yo, tourne les regards et pas na yo, tobeli kombo na yo, yaka kolongo la sol, yaka kolongo la sol, alléluia, hosanna.
Hosanna Kotika Maranatha. biso te Nzambe Alléluia, Tata. Hosanna. Kotika bana na yo te. Miséricorde na yo. Ekita likolo na moko na moko. Kosekeli compte. Mawana yo kolo. Mawana yo Nzambe Tata. Depuis cette manière, le prophète Esaïe a dit, loboko na yo eza mokuse te mpona kokombola kobikisa. okoyokela bana na bato bawa te nani tolo akoki kopusa na pembeni na yo talasina toyekolele na yo kolo talasina toyekosenga mawa na yo kolo kolelela kaka yo yokela biso mawa yokela biso mawa yokela biso mawa yokela biso mawa soso mawa na yo likolo ya babien-aimé oyo bazoluka yo bazala baprison bazala bandako bazobela bazala bisika na bakue nyonso nase na mabele oyo bazobelela yo yokela bango mawa kota makambo na bango au nom de Jésus-Christ mona bana na bopito mona bana na bandako mona bana na bakasho baye bakanga bango bazosubir douleur notre Dieu a méchanceté, il y a jalousie à bateau. Notre Dieu, oui, bazo mérité. Notre Dieu passe wana parce que va poser ba acte ya mabe. Tozole la yo ke na mawa. Yo ke na bana no mawa. Na kombo na kolo Yesu. Ba ba empoisonner bango. Ba ba konseli bango baka. Ba ba toluka ko boma bango. Ba ba toluka ko bebi safina bango. Dieu le Père yo ke na bana no mawa. Ya kala lisungi na yo. Likole ya bana na yo. Limbisa bango. Kangola bango. Sauver bango. Miséricorde na yo ekita na via bana na yo miséricorde eyakomemisa bana na yo na nkunda na Égypte eyakomemisa bana na yo na maboko ya Naman Dieu le Père Naman etika bana na yo sunga bana na yo Nzambe Tata kolekela miséricorde baplan bakontrole oyo baplanifie Alléluia bana na yo Nzambe Tata oyo akokwesa yango au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ Nzambe Tata Nzambe na kolo Yesu responsabilité kakayo au nom de Jésus le Seigneur. Oui, bien aimé, au sobon de la bien. Parce que bon Nzambe na ye evandikati na mawa. Amen. Tika mawa na ye e ya kosalela yo. Bien aimé, Bible zoba na biso. Na tango nyonso esengeli to sala lo sam. Lo sambo o ekambami na molimo. Bien aimé na bon moto okosambela bon Nzambe koyoka yo te. Parce que bon moto esambelaka na convoitise mais molimo asambelaka pour que moto a bénéficié la bon Nzambe. Voilà pourquoi apôtre Paul alobi na ba faiblesse na bino tango bozo sambela bosenga molimo ayeba kotia maloba kati na bino encadrer lo sambo na bino senga kaka la plénitude l'onction molimo azokamba saba elelo yemo kwa yebi bien aimé ndenge nini sengeli to sambela pour que Nzambe Tata salela biso to sambela la divagation te mitika na lisungi ya molimo pe senga molimo atambusa yo na via sanctification molimo alobela yo na bandoto yo mutolota kate olota yo mutokanga bandoto te okanga bandoto senga molimo ya Christ kati na yo. Bien aimé, la Bible dit c'est poussé par l'esprit, nous avons besoin de l'esprit est capable ya koyebisa yo pona likambu songolo pakala o s'en sortir nango sala boy zonga boy azala makoki akopesa yo carte ya formule ya solution ya vie na yo pe bato zana bango molimo azala makoki ya kosala eke o comprendre bato zana bango banani balingi yo te bane bazokanisolo mabe. Bien aimé, to tiaka confiance na Nzambe kolekela lisungi ya molimo akamba biso mibwaka senga l'onction prions au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, Hosanna. Alléluia, Nzambe Tata. Oui, Nzambe Tata. Biso toye komi bwaka. Kosenga lisungi ya molimo. Tozo konte na bomoto te. La chair sert à rien. On a besoin de l'esprit. On a besoin de l'esprit. On a besoin de l'esprit. Molimo nde akambaka. Molimo nde adirigaka. Voilà pourquoi apôtre Paul a dit ceux qui sont conduits par l'esprit de Dieu est appelé le fils de Dieu. Marchons sur l'esprit et vous accomplirez pour les désirs de la chair. Nous avons besoin. Il y a molimo zokamba sama lelo. Nous avons besoin. Il y a molimo ya miséricorde. Nous avons besoin. Il y a molimo ya Christ. Ayako kamba biso na sama lelo. Ayako tambusa biso. Ayako sala kati na biso. Ayako lobela biso. Molimo kotika biso te. Kotisa biso na surnaturel. Mema biso na divinité. Ya bonzambe. Yomo botia kati na biso. Bonzambe. Molimo moko te kati na biso. On a besoin ya molimo ya bonzambe. On n'a pas besoin ya molimo ya monguna. On n'a pas besoin ya molimo ya monguna kati na biso. On a ko désorienter biso. Mais on a
besoin ya molimo ya Nzambe tata Nzambe ya kolo Yesu kati na biso pona koriente biso yango tosengi molimo yende makasi na biso yende molobeli na biso yende guide na biso que l'esprit yakokamba biso yakolobela biso fongola biso bandoto fongola biso boyebi. La Bible dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Molimo nyalobaka bosolo atalisa biso na bisika tozotambola bisika tozali bisika tozovanda na banani yokela biso mawa kolekela miséricorde. Seigneur, molimo alobela biso Christ, molimo alobela biso molimo orienté biso tomitwaki tomitiki na molimo akambaba lorsque molimo govanda kati na biso milimo monguna ekozama kokite. Voilà pourquoi le prophète Isaïe a dit quand Dieu l'esprit de l'ennemi viendra comme un fleuve, ton esprit qui est en nous le mettra en fuite. Molimo kati na biso molimo kati na biso esprit de Dieu, esprit du Seigneur, esprit de Christ, esprit du Père azala kati na biso na bana na biso pour que to connaître ba erreur te molimo tabusa biso na vie ya sanctification atia discipline na bomoto na biso ne tamboli na biso ne vandeli na biso. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Molimo vient nous aider dans ma faiblesse na biso. La chair est faible, la chair est sédaka. Nous avons besoin yombo soutenir biso yango toye komi bwaka toye komi sika molimo osunga biso. Alléluia, Hosanna. Na kombo Yesu. Oui, bien-aimé, ozobondela bien tozokoba lo sam. Bien-aimé, David azoloba na Psaume chapitre 68 à partir à verset 20. David alobi Dieu est pour nous le Dieu des délivrances. Alléluia. Alobi Nzambe azapona biso Nzambe oyo akangolaka. Amen. Bien-aimé, tozobonde la kobele la saba lelo. Aya ko kangola biso. Yes. Voilà pourquoi bien-aimé, Abakouk alobi, tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton oin. Bien-aimé, azoya ko kangola biso. Voilà pourquoi dans Exode chapitre 3 verset 7, Nzambe tata na lola Israël na Égypte na sena mabele. Alors que j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Bien-aimé, Dieu s'est décidé il y a qu'à quitter l'ola koya na Égypte na Afrique na mabele pour kango la banana ye. Bien-aimé, tozole la ye kaka na loboko na ye anguya lele la Nzambe tata akango la yo na malheur nyonso. La Bible dit le malheur atteint souvent le juste mais l'Éternel en délivrera toujours. Malheur est zanine et ça bien-aimé misala ya monguna kati na yo maladie blocage stérilité envoûtement via komela masanga via masumo via impudicité via adultère ya kokosela batu makam ya kotiela batu ba poison. Bien-aimé, oh non c'est mi pepe ya monguna oh ezo désorienté vie na yo bana na yo tozolela na Nzambe tata akangola biso na malheur tobotama na ba famille toyebi te nini eleka na ba famille ezala mabota basi kitoko ba obala te ezala mabota batu batanga babonga te ezala mabota bakufa kana maladi moko. Bien-aimé, tozolela Nzambe tata malheur nyonso kota kolekela ba parents ba grands-parents les arrière-grands-parents kolekela même yo moko lelela Nzambe tata akangola yo akangola bana na yo tobondeli na kombo na kolo Yesu. Alléluia, Hosanna. Nzambe tata tobondele bana yo. Dieu est pour nous, Dieu est pour nous le Dieu des délivrances. Tobondele tolelelio yako kangola biso Dieu le Père au nom de Jésus-Christ. Yako kangola bana na yo na maladie, yako kangola bana na yo na stérilité, na pauvreté, na blocage, na bafoutement, na masumo. Yako kangola bana na yo na limitation, na chasseresse. Tobondele Dieu le Père. Malheur nyonso ekota na mabala, ekota na misala, ekota na projet, ekota na bakor, ekota na famille, okangola bana na yo na malheur nyonso eutila monguna kangola bana na yo pikola maladie, pikola stérilité, pikola blocage, pikola chômage, pikola nyonso échec, pikola nyonso célibat, pikola nyonso liwa. Dieu le Père tobondeli bana yo okangola bana na yo na malheur nyonso etika dia bana na yo
pauvreté bima, maladie bima, stérilité bima, kangola banana yo, kangola banana yo, na ba esprit inquiet, na ba femme de nuit, na ba mari de nuit, na ba poison spirituel, na ba maladie spirituelle, na diabète spirituel, na maladie nyonso, zambe tata, ya sida spirituel, na tuberculose spirituelle. Kangola banayo, au nom de Jésus-Christ, Dieu est pour nous, le Dieu de délivrance. Dieu délivre mon frère, ma soeur, de sa propre famille, de son père, de sa mère. Kangola banayo, bimisa banayo, kangola banayo, namilumu mabe, démon, esprit de démon, esprit méchant, esprit malin, esprit mauvais, esprit impur. Kangola banayo, au nom de Jésus-Christ, Zambe tata, Zambe la koloye, kangola banayo, na ba limitation, na ba mauvais sort, na ba lobanya sur la belle banayo, bimisa banayo, bimisa banayo. Dieu le Père, ennemi témoin à bateau, Baba Lobaki, Boko Botate, Boko Zouate, Dieu le Père, Kangola Banayo, qui sont pour délivrer ton père, qui sont pour délivrer ton roi, qui sont pour délivrer tes enfants. Oh Dieu le Père, délivre mon frère, délivre ma soeur, Banana Kangola Ma, Nabalou la famille, Nabal limitation à famille, Nabio Solondo qui a famille, Kangola Banayo, qui sont pour délivrer ton peuple. Qui sont pour délivrer ton peuple. Dieu le Père, ton bon délio. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Kangola bananayo. Kangola bananayo. Kotisa bananayo te. Toleleli o zambe tata. Toleleli o zambe tata. Toleleli o zambe tata. Alléluia o zambe. Kangola bananayo Dieu le Père. Kangola bananayo. Na sorcellerie nyonso. Ekwea. Au nom de Jésus-Christ, Kotika banana yote, Kotika banana yote, Toye paina yo, Toye paina yo, Zambe tata, Kwe Seigneur, Bukano, détruire non, Oh Tongama, Nangola yo, Batonga malheur, Batonga sécurité, Batonga blocage, Batonga chômage, Batonga célibat, Dieu le Père, Télémé la missalagnon. Yamonguna, Banaba Kangolama, qui sont pour délivrer ton peuple, qui sont pour délivrer ton roi, qui sont pour délivrer tes enfants. Lève-toi, Dieu le Père, au nom de Jésus-Christ. Kangola Bananayo, pour nous délivrer de la mort, pour nous délivrer de la maladie. Alléluia, au nom de Jésus-Christ. Viens délivrer ton peuple. Nakombo na koloye, Nakombo Zambe tata, Zambe na koloye. Alléluia, Nakombo na koloye. Nakombo na koloye. Alléluia. Nakombo na koloye. Alléluia. Nakombo na koloye. Zambe tata kangola banana yo. Nakombo na koloye. Banana yo. Yakakokangala biso. Banana yo. Yakakoteli biso. Na nyonso monguna banana yo. Délivre biso na banana yo. Na malheur nyonso zambe tata. Que la délivrance epikola nyonso na nzoto ya banana yo. Na makili ya banana yo. Na miku ya banana yo. Nyonso ya maladie spirituelle, maladie ya kindoke, bimisa bana yo, na boumbo, bakotisa bango, l'esclavagisme, bakotisa bango, bimisa bango na ba serviteur, Zambe tata, o kango na bana yo, au nom de Jésus-Christ. Alléluia, Hosanna. Oui, bien aimé, tozokoba ko senga délivrance, et pas dans Zambe tata. Ozako yebisaye. Bien aimé dans le Seigneur. Monguna, azala ba tactique belé. Aluka kandenge nini a détruit via banabat. Voilà pourquoi la Bible dit il vient pour détruire. Bien aimé dans le Seigneur. Donc ce que de premièrement ko yebisa Nzambe tata. Yes. Parce que monguna ayaka ko yiba. Nini yango monguna yiba na vina yo na bana na yo. Yo moko tala na no vina yo. Bien aimé tala no passé na yo. Vina yo zalaki bien. Le levier boucan. Ozaki na musala bien, balongolo kaka musala bo. Bien meto ibisana Nzambe tata. Nini oyo bungisa, estengono yo bungisa, tozolele la Nzambe tata. Oyo yebite, o monguna iba, bandoki ba iba. Bien aimé de le Seigneur, tango yo lali, ezana batu balalite. Bazoluka nenge nini ba détruire vina yo. Voilà pourquoi bien aimé, Joseph alali, bande konaye balalite. Basangani bazoluka kaka nengeni bako détruire vina ye. Tozo yebisa Nzambe tata. Nyoso yo ba yiba, bazwa, okabela mutu mbongo, okabela mutu elamba, amemango na kindoki, ba photo na yo, bien aimé na yebite nini ya yo, bazwa, suki,
manzaka mbongo mayele ya bana na yebite na batu bakata ka osuki na batu bakanga ka osuki na batu basala ka manzaka na batu batonga ka bilamba na yo na batu oliaka na bango batu yo kabela batu misala bien aimé na yebite oya zoeloko na yo to yebisa nzambe tata azala parent azala parenté membre à famille te akende kobotola nyonso ezali ya yo o bayiba bamemana bonganga batiana ba prison batiana milangi ezala ya bana na yo lelela nzambe tata soki ezala maboko ya bandoki ya baetre ya bagéant bokiltiste abotola nyonso ya yo azongi solo yango tobondeli na kombo na kolo Yesu. Alleluya osana Zambe tata nzambe akolo ye tozosenga kaka lisungi na yo tozosenga loboko na yo ekende kobotola Dieu le Père nyonso ezali ya bana na yo oyo bayiba. La Bible me dit que l'ennemi vient pour voler, l'ennemi aïbani basorcier baïbani bokutisa baïbani bachef coutumier baïbani. Dieu le Père récupère tout ce qui appartient à mon frère, à ma soeur, récupère tout ce qui appartient à tes enfants que baïba bisokolo bayo akizambe tata yaka ezala bafoto ezala manzaka ezala suki ezala mbongo ezala mayele récupérer récupérer biki ya bana na yo récupérer mbongo ya bana na yo récupérer santé vie ya bana na yo nyonso bayiba ezonga misala tata mbongo tola mbongo mabala misala maternité voyage santé. Alléluia osana bénédiction ya biso bayibaki tout ce qui appartient à mon frère. Alléluia osana notre famille oh Dieu le Père bayiba famille wana bateka famille wana Dieu détruit sa famille wana récupérer nyonso nzambe tata tobondele epai na yo obotola ya mabota obotola ya bana oyo bakanga ezongela bango par la foi tobondeli tosengi loboko na yo ekende kobotola basorcière occultiste baêtre bagéant ebotola bachef coutumier ezali ya bana na yo ezali makolo na bango maboko na bango boboto na bango vie na bango milimo na bango botola yango bimisa yango na baprison ya zamba prison ya mai prison ya cimetière ya milangi ya bachaîne ya basinga bana na babima Dieu le Père au nom de Jésus-Christ panza baprison panza milangi bimisa ya bana na yo bimisa ya bana na yo akolo Yesu bana na yo au nom de Jésus-Christ bimisa biso na baprisonnier nyonso ya bana na yo bimisa biso na bamilangi na chaki biso bimisa ezaloba bana na yo esika bakate ebotola Dieu le Père ebotola Dieu le Père ebotola Dieu le Père au nom de Jésus-Christ ya bana na yo botola ya bana na yo récupérer au nom de Jésus-Christ. Alléluia osana Alléluia. Oui beleme toza kokoba kosambe Amen. lisungi na biso ko ute pai na nzambe tata. Voilà pourquoi bien-aimé lorsque Goliath a telemi pendant que Luka bien-aimé ko lancer des filles na libota Israël bien-aimé David a boyaki David a dit que nous avons un Dieu kaka nzambe oyo akangola kinga na zamba tango uksa yaki kona ko botola mpate bonzambe ne sunga kingai na botola mpate na monoko ya ours pe na monoko ya lion pe na boma bango. Bien-aimé David a telemi a ebisi Goliath tu viens contre moi avec des flèches et des javelots mais moi je vais contre toi au nom de l'Éternel. Alléluia. Mais tozo ebisa nzambe tata a telema na divinité na ye na sacerdoce na ye na mawana ye na nguya na ye pona ko détruire ba o nyonso bazo luka ko détruire yo sa pour ta yo miyeba. Joseph a yeba kité bande ko ne ko luka ba détruire ye yebisa nzambe tata o nyonso azo luka malheur nanga azo luka malheur a libota na ngai nzambe tata confondre bango. Bien-aimé dans le Seigneur Bible zo yebisa biso lorsque Naman bien-aimé a telema ki pona ko luka malheur ya ba juif roi Esther bien-aimé a côté le sam après le sam a ke komona roi a supplié roi pona ko yebisa roi a empêché les effets de la méchanceté d'Aman bien-aimé et la réussite de ce projet contre les Juifs. Esther a yebisi roi a tellement pour nous empêcher aux ezali ba effet ya méchanceté ya nani ya Naman.
parce que Naman pour ça nezalaki bien aimé apprendre o ezalaki Mardoché pour ça nezalaki nini a reçu projet na pour na ko éliminer ba juif bien aimé royoka qui demande ya Esther pe ebalukelaki bien aimé Naman yebi sans embetata a telemisa justice na ye pour na ko renverser ba o bazoluka mabe na yo bien aimé ezali bato basepelaka na yo te kande ba mona kayobo kande ngoza kitoko kande obotabana kande ngosala obala ezali bato basepelaka na yo te yebi sans embetata nyonso bakosala pona yo pona libota no a détruire ango voilà pourquoi il a dit ils te feront la guerre mais ils te vaincront pas yebi c'est apesa elonga na méchanceté nyonso ba être ya ba géant ba sorcier ba esprit alongisa yo ba complot ba kosala butu na moy na musala na veni na quartier na banzela demandez à Dieu le Père de vous accorder la victoire au nom du Seigneur Jésus de bondeli alléluia hosanna alléluia zambe tata toye ko bondela ko senga lisungi na yo pona biso les Bibles me dit ils te feront la guerre mais ils te vaincront pas zambe tata quel message justice na yo pona koya ko kambola ko pesa elonga na bana na yo na ba oyo bazo préméditer baza ko luka comment zambe tata ba ko détruire bana na yo toye ko supplier yo pour que on empêcher les effets de la méchanceté des géants des sorciers de cultistes contre la vie de tes enfants ne permet pas méchanceté na bango reçu ba projet na bango malveillant et reçureté tellement zambe tata pour na kopesa elonga na bana na yo accorde la victoire à mon frère, à ma soeur, que le Père. Victoire elanda mon frère, elanda ma soeur. Longi sabana na yo. Baiba ko teleme la bango. Baiba ko kote bango nda kwanganga. Baiba ko bokela bango bambaso. Baiba ko luka malheur na vie na bango. Telema zambe tata. Koya ko telemisa. Liwanyo se koya. Baside koya. Pozo ko telema. Bako luka bano balonga misala. Ba kize bango. Bako se bango bakambo. Tolele lio zambe tata. Tika olongi sabana na yo. Sabana na yo, toye ko supplier yo pour empêcher les effets de la méchanceté. Ya batoyo balingi kini ya bana na yo te. Ba reçu mission na bango te. Zambe tata. Tellement pour ne pas épargner bana na yo. Ozambera lola. Tellement pour ne pas épargner mon frère ma soeur. Tellement pour ne pas épargner bana na yo butu na moy. Zambe tata. Ma belle so bakala bana na échoué. Malheur no so bakobongisa bana na échoué. C'était nyonso wa kotela nyonso la bana yo échoué sur le peuple sabana elonga accorde mon frère ma soeur la victoire alors ça va être tolonga ba démon ba sorcier ba kilkin ba chef coutumier ba oppression ba gaz ba menace ba missile ba longa Dieu le Père ba flèche nyon et accorde mon frère ma soeur la victoire sur le plan spirituel et sur le plan physique ya kopesa bana Hosanna alléluia zambera lola au nom de Jésus-Christ alléluia Hosanna nakomona kolo Yesu. Oui bien aimé Zambo to ekoluka albi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai du repos bien aimé to appelle sa biso repos o ekoluka et pourquoi raison zanine cause zanine o ekoluka salela yoni bien aimé le leza mokolo ya repos mokolo ya consolation mokolo ya soulagement Zambo to zobonde ya lobi comme une mère console son enfant, moi aussi je vous consolerai. Amen. Et quand vous vivrez cela, votre cœur sera dans la joie. Bien-aimé, à consoler motema na yo, à consoler libota na yo, à consoler yomoko, à consoler famille na yo, na nini yebisai olinga sal, à opérer signe de miracles sabbatiques na vie na yo, à opérer signe de miracles ya guérison, ya maternité, ya musala, oye bane ko simba te e simba, à bongo la malheur est comme à bonheur, tristesse est comme à joie, ténèbres est comme à lumière, la mort est comme à la vie, à cause de sa bénédiction, ba domaine nyonso, to bondeli na kombo na kolo Yesu, alléluia, hosanna. Zambe tata na komo na kolo Yesu. Zambe tata zambe akolo Yesu. Todo senga ezali consolation na yo, bénédiction na yo, na vie ya bana na yo. Ya kanzambe tata opambola bana na yo. Ya kanzambe tata okonsole bana na yo. Bikisa bana na yo, pesa bana na yo, maternité, baba zo concevoir, ba concevoir, opérer le miracle, bana ba concevoir, opérer le miracle, bana no babala, opérer le miracle, bana ba
titre de séjour, bazwa nationalité, bazwa promotion, bazwa grade, bazwa titre, bazwa visa, bazwa passeport, ba voyager, lobi kota, changement ekota, miracle ekota, bazwa mbongo, bazwa kolia, accompagner ba dossier na bango, na ba parquet, na ba tribunal, lève-toi Dieu le Père, salé que ba loba pas parce que la Bible me dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et Dieu le Père ordonne que bénédiction na yo, et l'ukabane na yo, et la nabane na yo, et si kaba échoué, ordre naturel, permettre qu'il ordre naturel, et pambo la bango, ordre naturel, et soit kate, bénis tes enfants, bénis mon frère, ma soeur, bénis d'abord le pambo la bango, pour qu'on ait besoin de bango, pesa me la bango, la bango bato, yako sopa pamboli, sabalelo, Dieu le Père puisse sonner banana yo, brancher banana yo, élever banana yo, sabalelo banana yo, na élévation, sabalelo, pesa banana yo repos, pesa banana yo timia, miracle Dieu le Père, et accompagner banana yo, Père ainsi de miracle pour la belle babika, bakanga bakangolama, changement ekota, baza condamné na maladi babika, baza condamné stérilité babota, baza condamné na célibat, voilà, au Père ainsi de miracle. Dis seulement un mot, miracle de la vie à Banayo, au nom de Jésus le Seigneur. Oui, bien aimé, tokende ko cité. Kene maintenant ko ebi sans zambe tata. Kolo Yesu alobi tango bozo sambela. Bosenga ka toujours reine na ye. Na sima reine pe ko senga mokano na ye. Yango bien aimé, Nzambo akotisi biso saba lelo. Akokisa ezali mokano na ye. Pe senga reine na ye. A régner na vie na yo, na santé na yo, na libala na yo, na spiritualité na yo, na ndaku na yo, na bana na yo. Tango nyonso akorenie, bien aimé monguna akopusa na te. Absence ya bonzambe, nde salaka monguna aya kozwe sika. Biso tozo dépendre na Jésus-Christ, senga régner na saba lelo. Que volonté na yo akanaki po na yo, calcul na yo oya lingaki asala, oya bongisi asala. Pona yo pona nga pona mabota na biso yebise que ta volonté soit faite. To bonde na kombo na kolo Yesu, alléluia. Zambe tata nzambe na kolo Yesu. Nous recommandons Seigneur, alléluia. Oezali bongo to na biso epai na yo. Pona ko senga volonté na yo et la ta bongo na biso. Na sengi volonté na yo, na vie à mon frère, na vie à ma soeur, na santé na ye, na musala na ye, na libala na ye, na fiançailles na ye, na venir na ye, na spiritualité na ye, calcul na yo, mokano na yo, ekokisa mabu mon frère ma soeur. Oyo ligi ko sala, sala yango na sabale lo. To dépendre na yo, to dépendre na famille te, na milimo te, na banzambe te, na ba chef coutumier te, na mibali na basi te, to dépendre na yo. Que ta volonté soit faite, na relation wana, que ta volonté soit faite, na engagement wana, que ta volonté soit faite, na projet wana. Oyo ligi sala, oyo ligi te sala nil et sans effet. Peto sengi reine na yo, likolo ya bana na yo, Zambe tata, reine na yo, na mabota, na ba santé, na ministère, na vie, na misala, que reine na yo Zambe tata, ezala likolo ya bana na yo, volonté na yo kokisama, volonté na yo kokisama, que ta volonté soit faite, parce que ozali Nzambe, tika Nzambe tata, Nzambe ya kolo Yesu, mosungi ya bana na bato, lokumu ezonga epai na yo. Oui bien aimé, tika Nzambe tata Nzambe ya kolo Yesu apambola yo. Bible le bien que vous me chercherez et vous me trouverez. Vous prierez et vous partirez. Moi éternel nakoya no labino. To sali par na biso ya kolukaye. To sali par na biso ya kolelelaye. Tika ye moko akokisa o epezali par na ye. Oui bien aimé, nous sommes arrivés à la fin. Ya lo sambo na biso. Ndeto pesi au programme. Nous sommes Église universelle pentecôtiste et charismatique dirigée par le prophète Emmanuel Dodi. Notre église est Zouami, na commune limité résidentielle avenue Révolution 6e mairie numéro 817. Bien-aimé, Tozawana, lobby mokolo ya dimanche, Tozawana pour nous célébrer au ezali culte du Seigneur, kokumba mela bonzambe oyo ezosala la bisobola. Et bien-aimé, sokozane sika kokendete ya kosambela te to soki molimo pe asimbio oya kosangana biso bien-aimé, oza bienvenue mokolo ya lobby dimanche. Petozana programme ya Carrefour ya miséricorde otoko bandango lundi mardi mercredi 3 jours ya jeûne bien aimé et de prière pour na koluka Nzambe tata a justifier biso bien aimé yom tolingi lo sambo lundi toza awa à partir ya 16h30
et kino mokolo ya mercredi koluka kaka nzambe tata tondimi kolia te tondimi komela te tolukana no nzambe tata asalela biso bikambo bien aimé bible lobike ezala milimo etika kavia batu kolekela pe ba jeune ba situation wana etika ngana yo vraiment merci beaucoup tokomi na suka tika nzambe tata pambola yo to sambeli na biso nzambe apambola o ezali notre chaîne RTVL pe kolekela bandeko basungi biso na caméra pe na régie pour que image comment notre frère Pius nzambe tata apambola yo merci pe na équipe ya Bilombe Katina Losambo oyo to telemaka pe pona kosunga bino notre mokambi Pati Mukuna merci nzambe tata pambola yo. Amen. Oui bele meto kutani mokolo ya samedi ya semaine prochaine voilà to telemito clôturer Losambo na biso. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sous la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tout le siècle le règne, la puissance et la gloire. Amen. Le béatitude de Matthieu chapitre 5, verset 3 à 12. Nazotanga bisike ozali ozondima amen. Donc makambo oyo elatayo. Amen. Heureux le pauvre en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les bonheurs, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et sortent de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsque vous outragera, qu'on vous persécutera et qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Formez les bénédictions, Nombre chapitre 6, versets 24 à 26. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec nous. Amen. Merci beaucoup. À la prochaine.